Et c'est bon, merci pour la fidélité. Petit qui moment oh nyonso na kati na loboko na ye na nguya. Nzambe atelema, Nzambe abelama na kati na biso. Moment oyo ezala moment oyo ya losambo ndenge ya sangisaka biso na kati na midi nyonso. Toki bongo ko boma pe ko telemisa nyonso ya bokesene na nzela oyo yaka mpona kobebisa losambo na biso ezala bongo étouffé na kombo ya Yesu Kristo Masia na Nazareth. Ete bulimo santo azala na biso banda libandeli keo na suka ya losambo na biso ya midi ya lelo nkolo na bilembo nkolo na biyano nzambe na nguya nyonso asala wapi akali kosala na kati na biso mpona lokumu ya kombo na ye toke bongo koplonge nyonso na kati na makila ya Yesu Kristo Masia na Nazareth. Nzambe azala bongo na biso, nzambe akumisama na kati na biso, nzambe amonisama parce ezali nzambe ya evre acheve mosala nyonso ye alingi kosala asala yango na kati na biso parce asali bongo nzambe tokomisi bongo pe tolobi gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Pe tokende bongo na lumbango tokende kosa bongo maloba na nzambe tokotanga na kati na psaume chapitre 16 verset 8. Psaume chapitre 16 verset 8 totangi bongo. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Psaume chapitre 16 verset 8. Tozo pesa ebongo lokomo, tozo pambola ebongo na présence taille na kati la biso, tozo pesa ebongo merci pour la miséricorde na ye, tozo pesa ebongo merci parce que Nzambe asa bongo na au contrôle ya nyonso, toko pesa ebongo lokomo plato kuta biso baso banda ko fungola monoko, banda ko pesa lokomo biso baso lokola motu moko, tozo tombola Nzambe oyo azali, Nzambe oyo akozala, Nzambe oyo abelamaka, Nzambe asalaka koleka kosenga pe koleka kokanisi na biso toyeko peso merci na kati ya mokolo lelo parce que ozali nzambe wazobatela biso butu na ntongo na pokwa waza koprotege biso contre baattake nyonso milimo na biso ezwaki na kati ya butu lelo na bola lipongi me olamusi biso kaka malamu mokolo topeso merci parce que ozali elombe na biso topeso merci parce que ozali elonga na biso topeso merci parce que ozali esika oyo toyekamaka ozopesa merci obelele le seigneur loba nzambe na peso merci parce que na kose déplacer te na présence na yo parce que natikali na place wana yotiki ngai mikolo nyonso to na kobouge te na kokende mosika te na kokende te libala na yo na kozala toujours pembeni na yo parce que ozali nzambe na ngai ozambe ezwa lokumu ozambe pambolama na yo nzambe ozali nzambe mokili na nyonso le seigneur des seigneurs le roi des rois le puissant guerrier l'alpha et l'oméga eloko moko te eza impossible epa na yo ozali incomparable ozali nzambe capable merci parce que yo sauve ngai merci parce que yo somba ngai merci parce que osali nga mwana na yo merci parce que osali nga mowumbu na yo kekete lokumu matondo ezonga na mboka no mosantu bileko na bileko nzambe ya likolo mpe ya mabele naye kopeso merci obelemi ozokopesa nzambe merci mpona victoire apeso likolo na kindoki victoire apeso likolo na maladi victoire aza kopeso butu na ntongo na pokwa likolo na soloka ozopesa merci parce que azali nzambe oyo alibero na kati ya captivité ozopesa merci parce que azali nzambe oyo apermettre ozala na présence na ye mikolo nyonso opesa kaka lokumu loba nkolo na yo etumbwama kombo na yo esantisama kombo na yo enetolama likolo ya biloko nyonso likolo ya maladi likolo ya échec likolo ya confusion likolo ya rétrogradation likolo ya nyonso bodisaka naza kosala po te ngai nazonga nsima po te ngai nakende liboso te nazopesa merci ozotombole place ozali ozobatanga moko na kokumisa yo nzambe ata mobali na ngai alingi te ata bana na ngai balingi te ngai na kokumisa yo nzambe kumama na kati na nyonso ozosala kati na vi na ngai elombe na ngai nzambe ya ntango nyonso nzambe ya bileko nzambe ya ngonga nyonso mosikoli kumama na yo netolama na yo parce que soki yo te nzambe na kozala nani soki yo te nzambe na kokende wapi epai nazwi nyonso epai nyonso ezali epai na nyonso ekutami libanda na yo kufa libanda na yo kolela tikala sei na makolo na yo mikolo nyonso wapi na kobika na sama makilo oyo eloko moko elongolaka na présence ta yo te nzambe nalingi yo na motema na ngai mobimba nalingi yo na makalisi na ngai mobimba nalingi yo nzambe parce que yo obengi ngai nalingi yo parce que nzambe yo oponi ngai nalingi yo parce que nzambe olimbisaka ngai nalingi yo parce que nzambe otelemisaka ngai nalingi yo nzambe parce que yo obundelaka ngai nalingi yo nzambe parce que yo obatelaka ngai parce que oza kokumba ngai pembeni na yo nyonso malamu ekutami
tala tila nini nga nalandaka yo tala tila nini nga natingami na yo obelemi oza koyebisa nzambe eloko moko te ekolongola nga na bolingo na nga na yo eza ya suka pe bolingo na nga na yo ezali sans frontière sans limite nzambe nakolinga yo na circonstance nyonso ata nga moko ata mokili ata bakangi baeglize nyonso ata bakangi babikuke nyonso ya losambo nzambe nakotikalaka kokumiso ata na kati ya motema na ngai ata naza na kati ya hopitalo nakosantisa yo na motema na ngai ata na mboka oyo lingomba eza te nakosantisa yo na kati ya motema na ngai ata na mboko bapaster baza te nakosantisa yo na kati ya motema na ngai ata na mboko babikula na mboko batanga kombo ya Yesu te nakosantisa yo na kati ya motema na ngai ata na kati ya ebale ata na kati ya zamba ata na kati ya moto nakosantisa yo nzambe mokele na nyonso parce que ozali nzambe esengo na nga kozala bongo na sanga papo na yo esengo na nga koyeba yo esengo na nga kokutana na yo esengo na nga kosalela yo esengo na nga kolanda yo eza na eloko moko te na sa mokili nga na linga koleka yo nzambe eza na eloko moko te na sa mokili nga na sepela nango koleka kokutana na yo nzambe eza na eloko moko te na sa mokili nga na zwa koleka kozala na yo nzambe o belemela le Seigneur okumisa nzambe place ozali nakata milele ozopesa elokumu ozoproclame bienfait na ye ozoproclame fidélité na ye oyoba nzambe netolama zala nzambe natikala mwa nzambe netolama bileko na bileko bapekisanga nyonso bapekisanga yo te bakanga monoko na nga me bakanganga kokumisa yo te bakanga maboko na nga me bakokanga te kumisa yo Seigneur nakokumisa na kati ya circonstance nyonso ozopesa ye merci loba nzambe oza elombe na ngai bisika no na zwi nyonso bisika no na tokeli nyonso oza koeleve kombo ya nzambe belebele Seigneur eza na eloko te kolekaka kokumisa nzambe na circonstance nyonso okumisa nzambe belebele Seigneur na ntango nyonso okumisaka nzambe ozopesa merci mpona bana pesa yo ozopesa merci mpona mobali na yo ozopesa merci mpona ndako apesa yo ozopesa merci mpona grâce mpona faveur ya peso ozopesa merci mpona ntango parce que mingi bazwi ntango oyo te mingi baza na kati ya kolia baza komela belebele Seigneur mingi baza na kati ya bisika oyo baza kobuka mikuwa baza kolela barestaurant me yo nzambe apesi yo ntango okoka kopusana ta ntango moke na liboso na ye mpona kopesa merci mpona koluka elongi na ye mpona kobelela secours na ye parce que secours oyo ya nzambe eleki secours na bato ya mokili oyo belebele le Seigneur losambo ezali mosala mobimba losambo ezali bongo protection savoir prier c'est savoir se défendre c'est savoir se protéger nazela losambo nzambe abatelaka nazela losambo nzambe achangeaka histoire nazela losambo nzambe akonfondaka badecret nazela losambo nzambe apesaka direction nazela losambo nzambe apesaka orientation nazela losambo nzambe apesaka barévélation obemela le Seigneur voilà pourquoi toza kopesa merci parce qu'un pays bongo bakoki kopusa baliboso na ye na kati ya midele biso baso plateau kotami mokili mobimba lokola bana ya motu moko toyokofukama liboso oyo kaka losambo mokili losambo mopesi biyano toyokokuba melo na kati ya midele kotombola kombo na yo kopesa merci nzambe ya baalliance nzambe ya bapromese yosalaka koleka makanisi na biso yopesaka biso koleka oyo toza kosenga yo parce que yolingi biso mingi parce que tozali bongo bana na yo ofuta baniongo na biso na kati ya ngoma golgota na nzela makila ya mwana na yo yesu esopanaki yango topesa merci na kati ya mitema na biso tozali reconnaissant nzambe parce que la Bible déclare soyez reconnaissant nkolo nazala reconnaissant epai na yo Seigneur Jésus yo moto okomisenga na kati ya esika oyo yo moto osali nazala na ndako ya libala oyo yo moto osali nazala na kati ya mboka oyo yo moto osali nakoma kino mokola lelo yo moto osali nakoma kino na mbula oyo nakomi nango mingi bakomi na mbula oyo te menga nazali yo moto osali ete maladi oyo nabeli bato mingi bakufi menga nabiki nango yo moto osali kolo na bomoi nazala kobondela yo moto osali Seigneur nazala mise à part yango na kotombola kombo na yo kombo na yo ekumisama kombo na yo enetolama liziba bomoi oza soutien na ngai oza appui na ngai oza parapluie na ngai oza kusa na ngai makambo place nga nayekamaka place nga nabombanaka balukaka nga na bandoki bazokanga te place nga nabatama place nga nayekama sekele ya bomoi na ngai sekele ya délivrance na ngai sekele ya guérison na ngai sekele ya protection na ngai sekele ya élévation na ngai ezali yo yesu yaona ekopesa merci obeleme kumisa nzambe place ozali beleme na le Seigneur kumisa nzambe place ozali mobateli malamu mosungi kokamwa eloko moko te ekokabola nga na bolingo na yo umela libera zala nzambe natikala mwana na yo nalanda yo mikolo na nga nyonso ekotikala eloko moko te elongola nga na posanta yo eloko moko te ekabola nga na yo nzambe na bomoi pesanga makasi ya koluka yo pesanga makasi ya kobanga yo pesanga makasi ya kobila yo bomoi na nga mobimba Seigneur Jésus Christ yaona ekopesa merci naza na confiance Seigneur mpe nabetaka tolo naza na nzambe malunga libanda na yo nzambe aza lisusu te nsima na yo mosusu akozalaka te kaka sa yo moko nzambe onga nayebi
mpe na kotikala koyeba kaka yo nkolo na bombo ye naza na posa kochange nzambe mosusu te naza na posa koluka nzambe mosusu te naza na posa kokende esika mosusu te epa na yo nakutani epa na yo na se retrouver epa na yo na yekami epa na yo na se sentir bien epa na yo na se sentir aimé epa na yo na se sentir joyeux epa na yo na se sentir protégé epa na yo na se sentir naza na sécurité epa na yo na se sentir ke vie na ngai ekochange epa na yo na se sentir ke liwa ekozwa ngai lisusu te epa na yo na se sentir ke no bandukile bakimi mosika na ngai epa na yo na se sentir ke vie na ngai ekomi oyo ezalaki liboso te epa na yo na sentir changement bele mozopesa nzambe merci epa na yo na sentir changement epa na yo na sentir ke ozosala epa na yo na sentir ke ezofuta epa na yo na sentir ke loboko na yo ezofina banguna na ngai nyonso epa na yo na sentir esengo oyo nazoki na mokili te epa na yo na sentir bapungi na ngai ezongi epa na yo na sentir elongi na ngai ebandi kozonga ndenge ezalaki liboso epa na yo na sentir oyo ekimaki ebandi kozonga epa na yo na sentir bele moza kopesa nzambe merci parce que nzambe na biso aza kosala nzambe akosaka moto te epa na yo na sentir ke oza véritable Dieu epa na yo na sentir ke non makambo ebandi kotambola ozali nzambe tala tino na kofuka belo na kati ya bilelo kotombola mongongo na ngai kopesa merci liziba bomoi zala nzambe na ngai bileko na bileko zala nzambe tikala ngai zala nzambe tambusa ngai zala nzambe mpona libota na ngai zala nzambe mpona bana na ngai zala nzambe mpe mpona bandeko na ngai zala mpe nzambe mpona bakamarade na ngai zala nzambe na mabota nyonso oza kopesa nzambe merci nkolo na bomoi lisekwa na ngai place nga na telemi place oyo nga nazwi un départ nouveau place oyo nga nazwi changement ya solo place oyo nga nazwi équilibre ya solo place oyo nga nakoma bongo ya kotelema ngwi oza lolendo na ngai oza compte bancaire na ngai oza mobala libala na ngai oza assistant social na ngai oza médecin traitant na ngai oza avocat na ngai wakangaka portable te na ntango nyonso nzambe ozali na ngai nalalali yo lali te bele bepesa nzambe merci nzambe aza malamu ezali eloko ta kotumela lokola nzambe ezali eloko ta kopambola lokola nzambe pesa nzambe merci ezali eloko te ndeki adoration zwa ntango ya koadoraka nzambe zwa ntango ya kokumisaka nzambe ate ozangi maloba na monoko munoko langa fungula bimisa maloba lolemo nanga bana ko baloka bimisaka maloba mikolo nyonso kumisaka kanga nkolo parce qu'il était dit que tout ce qui respire glorifie le nom de l'Éternel le Dieu pendant la pema mingi na tango bazala ba respirateur na monoko bazala ba bonbon bazala kata ba koma bazo ko kata ko bonde la te ko fungula monoko te benga monoko za ko funga mafungo bana kata bidela banda ko libérer maloba banda ko kumisa mozali sabi ya buto tonga pourquoi banda ko pesa o avadis na ngwende na bokos na lola banda ko kumisa o sibili korona babele na bonzambe na ye bana ko kumisa oyo aza ko garder nga contre vent et marée bana ko kumisa oyo atikala kanzambe pe ko tikala nzambe biliko la biliko oza ko pesa bongo monoko na o ordre oza ko pesa bongo lole mona ordre e kumisa oyo ba 24 bia na ba 4 être vivant ba kumisa ka butu na tongo na pourquoi libela jona olokomo pambola manayo l'ancien des jours pe que vous boire kabongo na sema koloni lisusu na kata bilelo umplore miséricorde na ye mwangebele na nkolo usenga bana nzambe na tango nyonso nzambe azali mosantu azali mobulame eloko moko te ababe kopusa maka pembeni ya nzambe wana wapi maloba na nzambe elobi biso na kata mokona ya 2 Corinthiens chapitre 7 verset 1 2 Corinthiens chapitre 7 verset 1 et dans de telles promesses bien-aimés purifions-nous de toute suie de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. Oh, béni le Seigneur, ma promesse est qui belle. Ma promesse a ya samokil o. Ma promesse a kota bokos balikolo. Donc le banza bebiso avec ma promesse à boyer. Bien-aimé le Seigneur, tout se purifier na basumu nyonso na mbindo nyonso na nkele nyonso ya molimo pe ya nzoto pe tokoba kotambola na kata kosantisa na bobangi nzambe ya bomoi tunga na kati ya midelela tuza kumibwaka bongo ese makolo na nzambe ete to se purifier nzambe atele kulimbisa biso na onyonso kutemena kati na biso onyonso zo pesa nzambe lokumu te ba suire
ezala kati na biso basui ya nzoto basui ya molimo nzoto salite molimo salite bebela de sene ezomona kaka na misala ke tozali musika na nzambe donc tokoki kopusa mabongo na kati ya midele lo ozozwa esika place okutami oza koimplore mizeriko ya nzambe nzambe naye kose purifie na baswiri nyonso oyo eza kati na ngai limbisanga mpona baconsultation oyo nakelaki kosalasala limbisanga parce que nazali injuste limbisanga parce que nazali désobéissant limbisanga parce que nazali korejete bongo volonté na yo suire eza na kati na ngai na bapense na ngai suire na maloba na ngai suire na kotala na ngai suire mene nalingi yo nzambe naza kobondela yo nzambe me kati na ngai eza na makambo kati na ngai eza na makanisi kati na ngai eza na maloba oyo ngai nayokaka oyo ngai namonaka oyo ngai nasalaka eza na babutu na ngai nyonso eza na kati na ngai lokola suire mokolo na moi nasalaka te me na butu naza kokutama naza kosangana na basi na mibale na butu naza kokutama naza kosangana na esika oyo nakutama te na moi naza kolia na moi na butu naza kolia biloko ngai nayebi te naza kokutama na kati ya bamai na kati ya bazamba na bandoto na ngai butu nyonso suire na kati ya esprit na ngai o belemela le seigneur ozokende kosenga mawa na nzambe nzambe alimbisa yo mpona baokazio nyonso oyo opesi satana mpona ame na yo ezali suye mpona esprit oyo ezali suye belemela le seigneur oza kosenga mawa na nzambe mizeko ya nzambe kita place ozali ozobondela place ozali oza koimplore la miséricorde de Dieu nzambe nasengi yo pardon mpona bafoti na ngai nasengi yo pardon mpona basuire eza na kati ya ame na ngai nasengi yo pardon mpo baporte eza kofungwama ntango nyonso na nzela maloba na ngai na nzela makanisi na ngai na nzela koyoka na ngai na nzela kotala na ngai baporte eza toujours ouverte yango diable aza kokota aza kose servir na zwi ntango ya kopusa bongo lelo na midele lelo nasila makolo na yo seigneur jésus limbisa ngai mpona paster na ngai limbisa ngai mpona présent na ngai limbisa ngai mpona oyo nyonso nazali kotraverse seigneur moma oyo nazali kotraverse ya masumu nakota bongo na kati ya sainteté limbisaka mpona vie caché na ngai vie ya kobatama oyo moto amonaka te oyo eza na kati na ngai oyo eza na kati ya esprit na ngai oyo eza kotémoine kaka na libanda misala ya mabe eza komonisama kati na ngai na bandoto na ngai o bemela le seigneur oza komplore miséricorde ya nzambe loba nzambe limbisanga parce que naza kobondela dans le vide kati na ngai bozambe ezali te napesa vi na ngai na satana napesi satana ntango ebele napesi ye makanisi na ngai napesi ye nzoto na ngai napesi ye monoko na ngai napesi ye nyonso me pano naza kosenga kaka biloko oyo nyonso ozosenga ngai nasalaka te me oyo satana azosenga ngai naza kosala yango nzambe yokela ngai mawa oza koimpune mizeriko ya nzambe bebelele seigneur nzambe akoka ntango toza kosenga ye secour totika masumu parce que nzambe azali mosantu obeleme bisana nzambe nazali désolé nzambe ya bomoi nazopusa mapembeni na yo parce que nalekisi ntango na ngai mingi na kati ya nzoto napesi satana espace ebele napesi avantage ebele nabandi vie oyo il y a 20 ans nabandi vie oyo il y a 30 ans il y a 50 ans naza toujours na kati ya kotonga il y a 20 ans naza toujours na kati ya concubinage kati ya bacopinage kati ya masanga nabeli masanga oyo banda age ya 20 ans nabandi mobulu oyo banda age ya 18 ans naza kolemba te nkolo na bomo likambo na ntango nango oyo ekomi ntango na yo yesu kristo mesia vi ya bambiance mpe na tika sunga ngai nabima na kati ya vi oyo sunga ngai nabima na kati ya barelation na kati ya bacomportement oyo oyo belemi eza koimplore nzambe apesa makasi nzambe apesaka makasi loba nkolonga moko nazokoka te parce que nabesani na ezaleli oyo banda bomwana nakoli na lolendo banda age ya 20 ans nakoli na fiere nalingaki molato mingi nalingaki vanité mingi nalingi nzoto mingi nalingi masanga mingi nalingi feti mingi nalingi baambiance nalingi bakamarade nalingi yenge me nzambe oyo olingi nasala yango te obena ya obeyeli yo nkolo opesanga makasi nabima na kati ya bizaleli yo parce que naza mpe na posa na mona yo natambola lokolo obi na kati ya maloba no na 2 Corinthiens 7:1 na babilaka oyo kitoko tya liboso na nga nzambe nase purifie na masumu nyonso na molimo mpe na nzoto mpe na bana kotambola na sanctification mpe na kobanga yo parce que naza mpe na posa na mona bapromese na yo nzambe bapromese oyo tye na kati ya Deutéronome 28 nga funa bika yango mpe nga mpe namona loboko na opambola bisala maboko na nga opesanga bomboi molai namona kebono na sa mokilo mpe bokonzi ba likolo ezala mpe partage na nga nga mpe naza na posa na bika naza mpe na posa na ubela na sa mokili naza mpe na posa namona bokonzi ba likolo naza mpe na posa na bika bapromese na yo ezala kaka masapo te ezala kaka kotanga na bible te ezala kaka koyoka na batei te menga mpe na bika yango na kati na bomoi na ngai sunga ngai obemese na nzambe loba nzambe nazali trop faible na posa nzoto nazali trop faible na kolula nasilikaka pambapamba nabosalaka pambapamba lelo nakondima lobi naboyi kondima naza trop incrédule naza moto ya tembe nalingi namona mpona ndima lokola saint thomas
mais yesu lobaki esongola oyo nano amoni tazondima nzambe epesanga motema kondima nga mpe nandima ete yo obikisaka nga mpe nandima ete yo otombolaka nga mpe nandima yo obalisaka parce que yesu moko olobaki ta foi ta sauvé kondima na nga ebikisa ngai mais aza moto atembe aza moto na mitulaka bituna eske nzambe asalaka eske nzambe ayokaka o belemela le seigneur na kati ya midalelo ozofunga baliboso ya nzambe bana kotalisa ye kati na yo o belemela le seigneur luba ye asunga yo luba ye atelemisa yo apesa yo crainte na ye apesa yo bobangi na ye odomine posa mokili odomine posa nzoto yebisa ye kolonga moko na kokoka te nzambe esunga ngai parce que naza mpe na posa nalanda yo me naza kokoka te nga moko na mesali na concubinage mingi na mesali na karaktere babomboye na nga mobimba naza toujours na karaktere oyo nkolo me yo lubi na longola nzoto ezokumbanga wapi nzoto ezokumbanga wapi mabe nazolinga natika ezokangama ngai malamu nazolinga nasala nazokoka te nkolo sunga ngai o beme yebisa nzambe asunga yo mongebele na nkolo bele na epai na nzambe asungaka loba nzambe esunga ngai yesu osunga ngai delivre ngai na baposa mabe oyo delivre ngai na vi ya loyenge delivre ngai na basentiment démoniaque oyo delivre ngai na baémotion ya mabe delivre ngai na monoko oyo eza na kai delivre ngai na lone ngai aza nango delivre ngai na baposa oyo ya masanga na baposa ya bafeti na baposa ya loyenge livre ngai na baposa ya bolenge nasi nakoli likambo na ntango nango oyo ekomi ntango na oyo yesu zwa place kati na ngai banda kotambosa ngai nazopesa motema na ngai mama asenge epai na nzambe papa asenge epai na nzambe libisa ye parce alobaki na telemi na ekuke ya motema nano aza kobeta soki ofungoli na kokota na kolia na yo ozosenga yesu akota loba yesu ngai oyo nafungoli motema beleme ozomona etema azomona yo la bible déclare quiconque invoquera le nom du seigneur sera sauvé oza koinvoke ye na kati ya milele loba kolo ngai oyo fungoli motema kota kati na ngai kasi kota banda kotambosana nazali pre natambola na yo nazali pre nalanda yo menga bongo nazokoka te nafungoli motema na ngai na midele lelo kota vanda na ngai kota banda kodirige ngai kota banda kotambosa ngai kota banda kobrise ngai kota banda koedike ngai pesa ngai éducation na yo yesu kristo éducation papa na ngai apesaki ngai te éducation mama na ngai apesaki ngai te éducation ngai nazwi na kelasi te éduke ngai nazala molemo santo éduke ngai na bonzambe nayeba kotambola na nzambe nayeba kobanga nzambe nayeba kokontinue vi na ngai na kati ya sanctification mpe na kati ya bobangi nzambe mpe bana kosenga sikoyo makila le sang de l'agneau ozobelela le sang de l'alliance makila na ye bana kosokola conscience consciente yo epurifie baémotion nyonso epurifie matoi na yo epurifie okati na yo elongola nyonso eza kati na yo ozobondela elongo na ngai ozosenga be le sang de jésus nkulu makila ne bana kosokola kati na ngai esokola baémotion basentiment na ngai elongola nyonso esalaka ete nakweyaka mikolo nyonso na lisumu oyo oyo esalaka ete na bana kobandela toujours à zéro oyo esalaka toujours na bana kokweyaka mikweya o belemena le seigneur eza biloko eza na kati na yo omoni satana atia eza baesprit eza présence ya esprit étranger eza kati na yo esoleli be makila parce que les écrits ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et des paroles de leurs témoignages ozobelela bele makila ekoétouffe nyonso satana atia kati na ngai oyo abomba kati na ngai oyo etikaka ngai nasala volonté ya nzambe te oyo epemisaka ngai mikolo nyonso ngai nazosenga be makila yesu kristo yesu oyo olongaki masumu makila oyo esopana likolo na ngai yesu oyo olongaki posa mokili olongaki posa nzoto nazobelela makila na yo obelema esenga se makila na kati ya makila na yesu kristo eza na vi ya yesu vi ya elonga vi ya kobanga masumu vi ya kotelemela baposa mabe eza na kati ya makila wana ozosenga le sang de jésus ebana kopurifie baémotion ebana kopurifie basentiment ebana kopurifie matoi na ngai elongola nyonso eza ya bonzambe te oyo eza kati na ngai oyo ebandi na ngai bana bomwana oyo ezokoka kosika te oyo ezolekela ngai makasi oyo ezolekela ngai mayele mbe na nguya makila parce qu'il est écrit ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau nazwa elonga likolo ya masumu nazwa elonga likolo ya ekobo nazwa elonga likolo ya balukuta nazwa elonga likolo ya lolendo nazwa elonga likolo ya moyibi nazwa elonga likolo ya misuni na ngai nazwa elonga likolo ya kindoki mbe na nguya makila na yo makila no epesa ngai victoire likolo ya masumu oyo nyonso nazala régénéré wi na ngai etikala wi no na ngai etikala non oh belemela le seigneur bena makila na yesu kristo mesia ils ont vécu à cause de sang de l'agneau à cause de sang de l'agneau yo kolonga yo moko te okokoka yo moko te
Seigneur intervention makila wana yeba kupesa bongo elonga olonga pe masumu olonga kindoki olonga comportement wana olonga caractère wana makila e purifier motema makila e purifier ba pensée makila e détruire semence makila e détruire contamination makila e zikisa elanga nyonso elanga ya Satan eza kati na ngai ezika na makila ngana telema ngana tambola na o Yesu avec une nouvelle vie. Na kombo kitoko na Yesu Kristo Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus peke ko bebisa bongo bandoto nyonso ya esprit bandoto nyonso za kolota tango nyonso bandoto ya pauvreté bandoto ya maladie bandoto ya matanga bandoto zo komana batangiro porte liboso bandoto zo komana ba makambo compliqué mongo na nkoleza kotalisa oza kati na yo mongo bene parce que le physique est contrôlé et dirigé par les spirituels. Nous avons la protection état d'âme mon boulot. Aux obondés de l'ongo na kata midele alors. Bena kombo oyeleki ba kombo nyonso. Na kombo ya Yesu Kristo. Pour nazo pondela. Na kiku bebisa pouvoir nyonso. Bandoto nyonso ya salite. Bandoto ya ekobo. Bandoto ya inceste. Bandoto ya kolesanga. Bandoto ya misalite za kumikuta bana za kusangana na banyama. Kusangana na batu bakufa. Kumikuta na ba poto poto. Kolia biloko ngana ibite na moi. Weza kosuye ngai. Weza kobebisa bonzambe kati na ngai. Nana zo zwa bokozi lelo. Bandoto baza kochanga maladi. Bandoto baza kopesa nga baposa nzoto. Bandoto baza kopesa nga bongo découragement. Na kati biloko kolesa ngai. Nazo bebisa pouvoir. Oh bébé bebisa nyonso eza na kati ya bandoto wana eza na base ya échec eza na base ya maladie eza na base ya humiliation eza na base ya bokeli eza biloko baza kotala kati ya bandoto eza na base même ya esprit de mort ozobondela elongo na ngai na kati ya midele bena kombo eleki nguya kombo ya Yesu Kristo mama ozobondela ozobebisa ozodétruire oza korevoke nyonso bakotisi nyonso basali bandoto nyonso ya potopoto bandoto nyonso ya bosangani bandoto nyonso ya komela bandoto nyonso ya makila bandoto nyonso ya banyama mabe bandoto nyonso ya batu bakufa bandoto nyonso ya kokima mbango bandoto nyonso ya makolongulu bandoto nyonso ya komikuta bolumbu bandoto nyonso ya kopumbwaka bandoto nyonso ya koliaka misuni ngana zobondela na kombo na Yesu naza kosupprimer naza kodétruire onoso ekotisi onoso botiki onoso bosalaka na kati ya bandoto wana oeza na base ya maladie oeza na base ya liwa oeza na base ya échec na base ya divorce na base ya stérilité beme prie avec moi mama bondela na ngai bizala makambo salamaka na kati ya bandoto nyonso ebanda na bandoto ezala maladie divorce limitation blocage nyonso condamnation nyonso jugement nyonso basalaki na bandoto nazo supprimer ba effet secondaire nazo supprimer ba conséquences ya bandoto wana ezala bandoto eleka 10 ans eleka 20 ans eleka 30 ans oza ko se manifester na kati ya bomona ngai ezala maladie bachaki oza en cours oza retardé oza caché oza la programme basali programme ya accident programme ya liwa ya maladie ya divorce bien aimé prie avec moi Jésus-Christ c'est Seigneur o basi ba déclarer basi ba bongisa ki na bandoto baso zela kaka mokolo kokisama tato kokisama lelo kokisama lobi dans 2 mois dans ce mois dans 2 semaines dans 1 semaine jusqu'à la fin de l'année basi ba placer na date d'exécution ya accomplissement prie avec moi dans le nom de Jésus banako supprimer annuler bandotwana révoquer bandotwana annuler bandotwana révoquer bandotwana annuler bandotwana ezala ndoto liwa ezala ndoto maladie ezala accident ezala corona ezala échec annuler bandotwana révoquer bandotwana na ba effet secondaire na date d'exécution date d'accomplissement par le nom de Jésus tout est possible à celui qui croit oso bebisa oso détruire non se basi ba classer basi ba programmer le kola moi sinangai na supprimer le kola bana nangai na supprimer le kola mosala nangai na supprimer le kola ministère nangai na supprimer na révoquer o aussi mo cotiser o aussi mo placer o aussi mo classer o aussi mo proclamer na mokola lela na mokola ko ya lobi na suka sanza ekoya na 11e mois na 12e mois avant début ya année 2022 na za ko supprimer nyonso basi ba programmer et na ko za calendrier 2022 oh bébé basi ba bongisi na makaba 2022 dans la sorcellerie les a bien programmé mais au lieu aux la surprise je l'avons avance dans le nom de Jésus mais qu'on supprimer na makambo nyonso bosi bosalaki agenda caché même il y a 2022 na supprimer nyonso bosi bokomati bosi bosalaki bosi bongisa o la mois prochain na supprimer nyonso bosi bosalaki bosi bongisa o la mokola na supprimer ba acte na supprimer ba condamnation ba jugement nyonso ba mauvaise
surprise nyonso désagréable ezala ba accident baliwa ya mbalakata mikakatano ba décret nyonso. Moi je prie dans le nom de Jésus parce que la Bible déclare si on formait des complots contre vous, cela ne venait pas de moi. Nazako supprimer calendrier nyonso, n'arrêter, n'a révoquer maloba, n'arrêter, n'a longoli ba accusation, n'arrêter, n'a longoli ba mauvaise surprise nyonso ya bondoki ya bokesene likora nzoto nanga likora ndako nanga likora mwasi nanga ba malheur nyonso nazako bebisa parce qu'il était écrit dans 4 psaume 91. Aucun malheur n'approchera de ma maison, aucun malheur sur mes enfants, oh bébé sakola, aucun malheur ne m'arrivera. Nandako nanga malheur kokota te, fléau mon côté nandako nangai, ezala bosi bo plasaki, bosi bo tchaki, bosi bo tindaki, bosi bo déclaraki, bosi bo prémédité. Je prophétise aucun malheur n'entrera dans ma maison, dans mon ministère, dans mes enfants, dans ma femme, aucun malheur. Soit la bino moko ekosimbate, soit la bino moko ekoresente, n'a fait échouer ma condamnation la bino, n'a fait échouer ma soit la bino, parce que la Bible dit toute langue qui se lidera en justice contre moi, je la condamnerai, n'a condamné ma soit la bino na échec, n'a condamné ma plan la bino na échec, n'a condamné ma plan na échec, n'a condamné ma soit na échec, n'a condamné ma soit la bino na échec, ekosimbate likolo na ngai, pe likolo ndako na ngai. Je condamne à l'échec au nom puissant de Jésus. Puis maintenant, la présence de mon santo. Et maintenant, contrôle. La katanzo, tu l'as d'accord. Vous avez le mot santo. Voici, je vous enverrai le consolateur. Il sera avec vous. Oh, béni le Seigneur. Béni le mot santo, le consolateur. À consoler. Assistance sociale solo, et à consoler, l'esprit révélateur, et à peut ma révélation, et à peut ma casse, et à affronter Bitumao, à peut ma casse à côté de victoire en victoire, de succès en succès, parce que ça, le Saint-Esprit, tu ne peux rien faire. Vous avez la présence, place aux alliés, Moulibona prière, il y a qu'à couper ça dans ma casse, Moulibona Kobanganzabe, il y a qu'à Kosunganga, il y a qu'à télévision plate, na quoi, il y a qu'à révéler, il y a qu'à Furaga, mis sur la barre, Mona, Nyon, sur la Kosalama, Pesana autorité, Pesana pouvoir, Pesana puissance, na Tony Samananguya, na Bonde la Kananzotote, na Tambola Kananzotote, na Loba Kananzotote, Pena Mosulité, parce que la Bible déclare, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits, les dominations. Oh, le pouvoir est ténèbres, nyonso yango dans la posa bolibo mo santo yakana ko pakola ngai ngapena zala elembo pakola monoko nanga mafuta nao moto zala likolo bo monanga nazala une flamme de feu parce que la Bible déclare Dieu fait de ses serviteurs de flamme de feu nazali serviteur ya satanate nazali serviteur ya nzambe nasambela ka nzambe nasengisa nga flamme de feu nazala flamme de feu danger de mort wako simba na azika na moto wana wako pusa na pembeni na azika na moto wana nazala flamme de feu na kati ya ba réunion bandoki soki batani kombo nanga flamme de feu ebima o nyonso koluka akota pembeni nanga flamme de feu simba ye wakopusa na pembeni nanga flamme de feu tumba ye o beleme uza kosenga uza la flamme de feu. L'éternel Dieu fait de ses serviteurs de flamme de feu, uza la flamme de feu. Nazela motabuli bosanto comme danger de mort. Marie de lui a poussé na tête, a poussé flamme de feu tumbaye. Esprit de ce quoi qu'on pousse na pour il est ça flamme de feu et tumbaye, uza la flamme de feu. Banda de l'or. Na komi kitoko na yesu clique masia na s'arrêter pe bana kotika siko mokola na na katalo boko na nzambe place uzali uza ko recommander journal de l'audience na katalo boko ya nzambe uza ba ko komitika bongo na selo boko na yo na pesi nyonso na katalo boko na yo mokambi malamo yo yebi lobi na ngai mokambi malamo obi posa motema na ngai mokambi malamo yo muto pesa kabelo ko malamo mokambi malamo yo muto salela kabana na ye makambo kitoko Seigneur Jésus Christ na ko recommander vina na katalo boko na nzambe kaniseranga mo sana nayo kaniseranga mo mona yo kaniseranga mona na Seigneur Jésus m'appelle témoigner m'appelle tato la Seigneur Jésus ça quelque chose makambo asika na kata vina ngakolo ezala mokola lelo ezala mokola exaucement na ngai ezala mokola ya sali lokola malobani sili kokoma. Au jour du salut, j'étais exaucé. Au jour favorable, j'étais répondu. Mokola lelo ezala mokola exaucement ngai. Oh bien-aimé, au solo na nzambe place aux alliés. Au jour sanzambe mokola lelo ezala mokola eyano ngai. Mokola lelo ezala mokola favorable. O ko mona ngai, o ko pesa ngai, o ko sunga ngai, o ko televisa ngai. Ezala mokola visitation na ngai nkolo. Ezala posa na simba, ezala posa na témoigner, ezala posa na mona yo. Au jour sanzambe posa motema na yo. Au jour présenter ba requête na yo. Alors qu'il vous
demanderez, vous trouverez. Oh non, so vous en apostez yango, bosenga nano bosengete, na kati ya milela, ozo senge pa mokeli na nyonso, nzambe apesaka biloko malamu na bana na ye, nzambe apesaka makambo kitoko na bana na ye, oh beleme losambo epolaka te, losambo nyonso, soki kutemela kondima, losambo efutaka, ozo senga beleme le Seigneur, wakopesa koleka ozo senga, bana kotalisa eposa motema, bana kotalisa dino bingi, kono nazana posa, pesa nzambe kreket na yo, zala presi, lokola, atunaki bongo batime, ulingia salela o nini, batime zalaki presi ya bifungola kaka miso, soko fungoli miso, nyonso nazana posa na kozwa, soko fungoli na miso na kozwa musala, soko fungoli na miso na koeba nzela kotambola, soko fungoli na miso na kokwela libulu lisusu te, o beme zala presi ebisa nzambe, apesa o nini, ozana posa nini, tout ce que vous demanderez, ozo senga nzambe, bénévole le Seigneur, ozo mwana izo koko kozwa te, pas nzambe, tout est possible, oh mon Dieu, tout ce que vous demanderez, alobi nyonso, ozo senga nzambe, soko lingo somba lopango vita na $150,000, senga ozana posa ozo appartement, c'est senga nzambe, ozana posa mutuka munene pour la famille nombreux, senga nzambe, ozana posa ba voyage international, ba voyage senga nzambe, nzambe kalama oyo bapesaka ye oyo nyonso yali selo volonté na ye oyo nyonso yali mpona lokumu na ye nzambe akopesaka oza kosenga bebe le Seigneur avec précision sans murmure ni hésitation lokola baloba ti koloba approchez-vous de ton de la grâce avec assurance afin d'être secouru de tous vos besoins, c'est-à-dire sans doute, sans murmure, sans hésitation ozosenga bongo nzambe fungola lola nazana posa na simba nazana posa na bala nazana posa na bota nazana posa na voyage posa musala nawe kosala dans le noir nalingi nazala indépendant nalingi nazala bongo moto akokende kozonga nalingi nazala na entreprise nanga personnel oza kosenga nzambe eloko nyonso oza na posa nango mongebele na nkolo ozosenga présenter demande na yo avec précision ozotanga kombo aposa biloko oza nango moto na kozala na posa na ye moto ya malade aza na posa guérison oyo abotaka te aza na posa kobota oyo abalaka te aza na posa libala oyo asalaka te aza na posa mosala moto na moto aza na oyo aye demande o beleme senga oyo ayo demande nga mpe nazala oyo anga demande naza kosenga epai na nzambe oza kofungola monoko ozosenga posa motema na yo nzambe apesa motema na bibele la fin de l'éternel te délisse il te donnera tout ce que ton cœur désire oza kosenga posa motema na yo ozalili na kati ya milela nzambe akaka losambo nzambe na epa na yo posa nanga na simba yo posa nanga na salela yo bomoi nanga mobimba nzambe na selumuka te na pengwa te pesanga makasa kosalela yo pesanga bolingo kosalela yo tonisanga na mafuta nzambe pesanga tango akoluka yo pesanga tango akogene pesanga tango akoluka elongi na yo pesanga tango na obelela sa makolo na yo pesanga makasi na lemba te na suka mbula oyo na lemba te na tango asuka mipepe mabe elongolanga na posa tao te na telema ngwi na kata kondimba ata mopepe mabe kobeta me na telema na simba komo na yo Yesu Kristo Mesia na simba komo na yo Yesu Kristo ata mopepe zo beta na nord obeleme senga epai na nzambe na kata milero nzambe akokisa posa motema na yo oke kosenga grâce na bonheur ya compagnie yo na kati ya tango nyonso oyo kubika na sa mokili oyo grâce na bonheur ebana kotambola na yo baesprit souverain etambola na yo te ozosenga grâce na bonheur ebana koakompagne yo nkolo nazobondela na midalela nazosenga kaka molimo no mosantu abana kotondisa ngai mpe naza kosenga grâce na bonheur ebana koakompagne ngai mikolo nyonso bisika nyonso nakokende naboyi kotambola na baesprit souverain grâce na bonheur ebana kozala na ngai elongo mikolo nyonso na bademarshe na ngai na kati ya ndako na ngai nakokende na ngai nakozonga na ngai badeplacement na ngai grâce na bonheur eakompagne ngai mikolo nyonso nakobika na sa mokili oyo grâce na bonheur elongwa te pembeni na ngai parce que ezali droit na ngai nazala bongo na grâce na bonheur na loboko ya gauche na ngai grâce na bonheur na loboko ya droite na ngai eakompagne ngai bisika nyonso etambola na ngai bisika nyonso ezala na ngai bisika nyonso oyo nyonso elandaka ngai etika esika na grâce na bonheur milimo nyonso ekendeke avanga na koma etika place na grâce na bonheur bana lelo na kombo na ye spécial naboyi kotambola na milimo ya bokoko naboyi kotambola na milimo ya de nuit naboyi kotambola na milimo ya nyoka naboyi kotambola na molimo ya libabe na lisuma grâce na bonheur bana koakompagne nga bisika nyonso na ntango nyonso na mokolo oyo nyonso natikali bongo na se ya mokili oyo
Comme on est sur Christ Messia dans Nazareth, et bien que Seigneur faveur yanzambe bébé Seigneur, faveur yanzambe localisé yo, faveur yanzambe empêché au côté la vie tabu batili boso, ya empêché au lekana balabala wana, ya empêché au tia eloko na munoko na yo, ya empêché bala no bakende esika bakani bango, ya empêché satana kota na kata territoire na yo, ozo bondi le longo na ngai, ozo Seigneur faveur, o bébé faveur yanzambe fungolo miso, faveur yanzambe bala kotali so bakaboko ya lobi, faveur yanzambe bana ko tali so bongo makoke pe so capacité ya ko pressentir ba faux relation ya ko pressentir moto ya ko pona ko buba yo ya ko pressentir makambo ko ya lobby ya ko pressentir ba danger tango zo lingo bima abana ko peso capacité ya ko yeba ko pressentir makama o bele meza ko senga faveur wana na kati ya milelo faveur ya nzambe e bana ko peso capacité ya ko pressentir ba plan ba complot nyonso o talo boko place wana te o talo kolo place wana te o ko na mutamu wana te na téléphone faveur ya nzambe bana ko dégager batu nyonso o baza ya nzambe te o satana ko tinda o satana ko placer o ko programmer ba baza ko sala partie ya plan nzambe te ba akane nyonso ba Jonas nyonso ba o nyonso baza ya nzambe te o satana ko tinda ka po ba ko kota na kati ya plan nzambe faveur ya nzambe esukuma bango na mapete nyonso yo ko bengana bango te be faveur ya nzambe e ko tinda bango ba kata ba contact e ko tinda bango ba se démasquer faveur ya nzambe esala ete banguna na o ba se exposer bango moko na maloba na bango na ba comportement na bango na ba réaction na bango na ba attitude na bango faveur ya nzambe tindika bango basala ba erreur yo oyo bakeba oyo baza ya nzambe te ba o ba tindi bango kotinda ba o baza ba missionnaire ba commissionnaire o ba tindi nga kotinda ba oyo ba tindi nga kotena na satana faveur ya nzambe e bana ko exposer bango baloba maloba oyo ba bango na ba comportement na bango oyo ba bango na ezali na bango oyo ba bango na maloba bango oyo ba bango bebe resede faveur ya nzambe za capable ya kotalisa bango na yo bongo avant bango basala mission yo yeba bango faveur ya nzambe ezala bongo pour la protéger yo penda kwa libala na yo et protéger mosala na yo et protéger âme na yo et protéger vie à prière na yo faveur ya nzambe et déboussoler ba o nyonso baza ya nzambe te et connecter na ba élu de Dieu et connecter na ba pasteur ya solo ba sala nzambe ya solo et connecter na ba camarade ya solo ba camarade boko tembo na bongo nzela moko o ba kozala pour ba soutenir yo o ba ko partager même vision parce que quand il n'y a pas la même vision il y aura la division il y aura les querelles et les disputes au tembo na ba o ensemble pour que les mêmes destinés la Bible déclare deux personnes peuvent-ils marcher ensemble quand il n'y a pas d'accord? Ils ont ça là au grâce, au bébé, faveur, yazambe, et ça la bongo, manifeste na kata vinayo, peut-être qu'on a appliqué makila ne so Christ masia, na bilo qu'on a nyonso, ou tout makila, le sang de l'agneau, na portable de l'autre makila, na banzelo kotambola, makila na so Christ masia, na bilo qu'on a nyonso, da kotia bébé, lembo ya makila, na bilo kokolea, makila place au kovanda, makila place au kotambola, le sang de Jésus, ou donc appliqué makila, na bilo qu'on a nyonso, bébé, les CD, Nicolas, bébéro, mona Nicolas Berceau, vous avez le sang de Jésus, la bilo cognon, ce makila est protégé, makila est gardé de panneaux, est gardé arrivé là, est gardé présent là, makila ne se coupe plus, c'est vrai qu'on boule là, qu'on batte là, et que nous éloigner au poste n'a pas mis la maladie, et que nous éloigner aux alabons, musika la montonio, sur quoi qu'on contaminer yo, makila ne se dans la frontière, entre on a montonio sur bokono, entre on a esicala sur bokono, oh mon Dieu, vous avez appliqué le sang de Jésus est dans la lembo. Likola ndako na ngai ezala elembo likola mutuka na ngai ezala elembo likola boîte à lettres na ngai ezala elembo na botu ezala elembo na tongo makila kaka bebele le Seigneur et protège contre ba fléau nyonso contre ba contamination nyonso contre ba piège nyonso ya satana le sang de Jésus et ba bongo na ko batela yo bandela na kombo ya kitoko ya Yesu Kristo Masia mwana na nzambe la moyo le sang de Jésus makila Yesu Kristo Mesia ya ko barikade ndako na yo makila Yesu Kristo Mesia ezala appliquer likola biloko kolia likola biloko komela na kombo na Yesu le sang de Jésus le sang de Jésus peke ko bondela nakati ya midelo bena kombo na Yesu Kristo Mesia oke coordonner et te va chasser d'âme nyonso baza ko landa ana yo baza ko chasser baza ko poursuivre le molimo na yo na ya bana na yo na ya mobali na yo na ya mwasi na yo tanto yo za mwasi te za mobali te mais baza ko poursuivre ana butu na tongo pona ko molir yo pona ko arrêter yo pona ko arracher molimo na yo na kati ya pongi ozo pondela elongo na ngana kati ya midelo nkula zo pondela na je ko lié pe ko paralyser chasser nyonso baza ko chasser molimo na ngai
waza kolanda âme na ngai waza kopoursuivre mwasi na nga bana na nga butu nyonso pour arrêter pour arracher motu moko na kati ya ndako na ngai pour arracher molimo na ngai na kati ya butu pour arracher souffle na ngai na kati ya bandoto nga nake koligote mpe kolie pouvoir na ye likola ndako na ngai likola bana na ngai likola molimo na ngai na kombo na Yesu Kristo naza kolie oyo au nom de Jésus naza kolie oyo beme lié parce que maloba na Nzambe lobaki otokolie a na mabele ekozala lie na likolo nous avons le pouvoir de lier oza kolie pouvoir wana soit que soit forme ayaka pona ko pourchasser yo pona ko landa yo azana posa abomona bandoto abomona butu arracher souffle na yo okufa sans repentance liwaya mbalakata place la la kana butu arracher souffle na mwasi na yo arracher souffle na bana na yo ozo pondela elongo na ngai nazo lier force na yo nazo lier pouvoir na yo likola molimo na ngai likola molimo mwasi na ngai likola molimo bana na ngai na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo na arrêter force na yo au nom puissant de Jésus unaza ko ligote yo mama bana ko lier pouvoir na ye source nyonso ya makasi na ye droit nyonso ye azwa nzela nyonso ya kotaka naza ko lier pouvoir na likola nzoto na ngai likola molimo na ngai likola mwasi na ngai likola bana na ngai oyo sana mission ko arracher milimo bana na ngai o ko arracher motu moko te na ndako na ngai o ko zwa molimo moko te na kati ya bana na ngai o ko zwa te na kombo na Yesu na zwa na kombo de kiba kombo nyonso naza ko lier force na yo ko lier ozela yo kotaka ko lier autorité na yo ko lier droit yo je pour arracher ozala tuza makila moko nga na yo ezala tuza famille moko nga na yo ndela yo kotaka na kangi na rester pe na ke ko lier force na yo pe droit na yo likola bombo na ngai na kombo na Yesu Christ Messie na Nazareth pe ke ko écraser nguya nyonso molili nguya nyonso bondoki oyo esalaka ete yo mene double vie na kati ya monde ya ténèbre ozana ba vie mibale ozana vie moko kuna na molili ozana vie moko a ozana double vie mabala mibale misala mibale bana a ozana bango kuna ozana bango bandako a ozana ngo kuna ozana ngo identité a ozana ngo kuna pe ozana ngo et puis nous sorcellerie ou appelle ça double vie ou même ça ka double vie o mo ngebe na nkolo ozo ponde le longo na midele la bena kombo elekiba kombo nyonso ozo ba nkolo na zo ponde la lela na kombo ya Yesu Kristo na ke ko écraser le kola balo le bina kata Romains 16:20 le Dieu de paix écrasera bientôt Satan sous nos pieds na kombo ya Yesu na ke ko écraser pouvoir nyonso mulimo nyonso force nyonso ténèbres oza ko menenga double vie o pesa nga double vie na kati ya molili vi o nga nazo na boy nazo na mosusu na boto nazo zo bo kozeli kono na yo e ko écraser misala na yo puissante yo likola bombo na ngai mama pondela na kati ya midela ozo pondela double vie ekweya double identité ekweya mabala double ekweya misala double ekweya obe misala double mabala double bandako double moko ya butu moko ya moi ozana bilongi double moko na butu moko na moi ozana bibali double moko na butu moko na moi double vie bandako double moko na butu moko na moi oh mangebe na nkolo oya moi ezala malamu zate parce que a butu za ko dominer ozo pondela elongo na ngai ba santé double aona moi makolo pasi na butu ki makambangu merci saint esprit de Dieu awana moi mokongo pasi na butu bina kamabina awana moi mutu na yo obeme na butu za kamesa awana moi loboko pasi na butu kataka misunda bato mama pondela elongo na ngai double vie nyonso obo pesa ngai na kati ya bokesele double nyonso ongana memaka obongebe nankolo ozako bemisa ozako détruire nguya nyonso ezwa ngai po pesa ngai double vie na kati ya bondoke nguya nyonso ezwa ngai ana moi libale zate na butu mobala azali aona moi bana bazali na butu bana bazali obembela le Seigneur ozako ko dépouiller ko écraser pouvoir wana utango na samakolo bena kombo na Yesu ozo renoncer na double vie nyonso ozako ko boya sikolo double vie nyonso ongana memaka musala nyonso ongana sala
ozalaka bana nyonso onganaza na bango ndaku nyonso onganaza na ngokuna identité nyonso onaza na ngokuna grade nyonso titre nyonso mbongo nyonso onaza na ngokuna obeleme awa ozana mbongo kuna ozana mbongo mwenge bele na nkolo ozakokela ko renoncer na double vie nyonso na bana ya mondo wana kuna na musala ya mondo wana kuna na ndako ya mondo wana na bakamarade ya mondo wana na position ya mondo wana na kombo na Yesu ozo renoncer dans le nom de Jésus ozo poya okangi monoko otikale na double vie ofongoli monoko na miliana la ba double vie est libérée ba double vie est tikana ba double vie est libérée ba double vie est tikana oh bébé prie avec moi sérieusement et ça la double vie place me kuta maka place yo salaka place yo bota place yo bala place yo salaka na double vie et pas wana uzalaka na butu na onyonso uzako poya na zako renoncer na double vie etikana na boy fi wana na kosala la bilote na boy libala wana na boy titre wana na boy combo oza même na ba combo mibale merci Saint-Esprit te ozala double combo mama pondela bilonge mibale papa pondela ozo poya double vie wana na combo na Yesu na renoncer na boy identité nyonso na boy libala nyonso ya mondo wana bana nyonso ya mondo wana musala nyonso ya mondo wana bilamba nyonso ya mondo wana mituka nyonso ya mondo wana grade nyonso ya mondo wana obele prie avec moi double vie ekweya na kombo na Yesu nazo boya nazo démissionner na longoli bilamba bopesanga kuna na boy kombo bopesanga kuna na boy ndako bopesanga kuna na longoli titre bopesanga kuna mama pondela papa pondela na midialelo papa pondela mama pondela double vie ekweya double vie esila ozoboya kombo wana ozoboya libala wana ozoboya bana wana ozoboya musala wana ozoboya mama ozoboya papa ozoloba na démissionner na boy responsabilité na démissionner na boy kombo bobenga kagai na démissionner na zoboya kombo wana na zoboya mobali wana na zoboya bana wana na boy ndako wana na boy voiture wana na boy contrat wana na boy CD wana na boy charge wana na boy double vie nyonso na zoboya na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth ozoboya viwana viwana ekweya na zakoboya na renoncer na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus na kombo na Yesu Kristo Masia pe ko komandi na kati ya midalelo flèche nyonso babeta yo na kati la il faut quoi la midalelo flèche va bêta ou quel que soit maladie, il y a liwa flèche nyonso, quel que soit forme à flèche, quel que soit combo à flèche, o ezana katina yo. Ozo pesa ngo kaka ordre e kwena se. E bima e kwa kaka na monoko no ndenge uzawana. Ozo bana combo na Yesu Kristo. Ozo pesa ordre. Nzoto na ngai okobomba te. Nzoto na ngai il faut bimisa. Nzoto na ngai il faut bwaka na babelele lo. Flèche nyonso za katina yo. We basi ba beta ki. Weza na kati na yo. Wevanda na kati na yo. Wezwa yo. Wezokisa yo. Weza kati na ngai. Nazo pesa ordre. Na kombo de Yesu Mesia. Ba feshwa na. Ekweya na se. Ekweya na babele. Ekweya na kombo de Yesu. Au nom de Jésus. Flèche nyonso. Weza kati na ngai. Oba beta ngai. Flèche nyonso. Oba na zwa. Flèche nyonso. Oba tira ngai. Flèche nyonso. Oba tika. Weza kati na ngai. Oba beta ngai. Ezala il y a 30 ans. Ezala il y a 20 ans. Ezala il y a 40 ans. Je commande dans le nom de Jésus. Flèche kweya. Ba flèche kweya. Ba flèche wana ekweya. Ba flèche wana ekweya. Omebe pesa ode uzako bonde uzako sekwe zoto uzako ningana en vibrant. Au nom de Jésus. Flèche wana ekweya. Flèche maladie. Flèche ya liwa. Flèche ya échec. Flèche ya bondoki. Flèche occulte. Flèche ya sorcellerie. Weza kati na ngai. Oba betanga na mutu. Ba betanga na lokolo. Ba betanga na libumu. Ba betanga na mokongo. Ba betanga na mikwa. Ba betanga na makila. Les flèches tombent. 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 Au nom de Jésus. Les flèches tombent. Je secoue. Je secoue. Je secoue. Je secoue. Ozo secoue ma colo. Ozo secoue ma boko. Ozo secoue ma main. Secoue les autres. Les flèches tombent. C'est fini. Les flèches tombent. Flèches retardées. Flèches empoisonnées. Flèches cachées. Flèches nyonso. Enflammées. Il y a Satana. Les flèches tombent par terre. Au nom de les flèches tombent par terre. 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 Au nom
nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ordonnez flèche, ba flèche quoi, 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 quoi ça la flèche, ordonnez flèche tombe au nom de Jésus, flèche me recommande à terre. Et quoi la combo de Jésus, les flèches tombent. Les flèches tombent. Aucune flèche ne peut résister au nom de Jésus. Les flèches tombent. Flèches à paralysie, flèches à AVC, flèches à cardiaque, flèches à cancer, flèches non soignoires, flèches à mort prématurée, flèches à l'état. Les flèches tombent. Les flèches tombent. Les flèches tombent. Les flèches tombent. Les flèches tombent au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Les flèches tombent. Les flèches tombent. Au nom de Jésus. Je dis que c'est le Seigneur. Les flèches tombent, tombent, tombent. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Puisque vous bengana, pouvoir nyonso, force nyonso, vous avez provoqué quand il a froideur. Vous avez provoqué quand il a malili. Vous avez monté. Vous avez malili la prière. Et ça qu'on provoqué Katinao pour ça qu'on monde laisse là. Et ça qu'on provoqué Katinao dégoût à prière. Au moins on changer d'humeur. On a qu'à essengoter. On a qu'à mawa. On a qu'on perd même concentration. Tant qu'on se bon de les gens comme coussa. On se bon de les gens qu'on baille. Parce qu'il a une force qui va te déconcentrer. Et ça qu'on a qu'on déconnecter la Sainte-Esprit. Parce que pendant la prière, tout geste compte. Il faut être présent dans la présence de Dieu. Pendant la prière, il faut nous autres accord et ça connecter par le Sainte-Esprit. Vous avez cause qu'on a pouvoir nyonso, force nyonso, ou provoca dégoût à prière. Ils ont déconcentré yo. Ils ont besoin de coups à la moment prière. Ils ont baillé, mis son paille pendant le moment prière. Ils ont déconcentré après prière comme une mauvaise humeur. Ils ont essayé ou la présence sans d'abord ou comme une maman mais où tu comprends de là. Ils ont cause. Na kamba na Yesu Kristo nkolo na zo pondela parce que yo pesi biso bokonzi ya kotambola likolo na nkoto pe likolo na nyoka lelo leke kozwa bokonzi likolo ya force nyonso ya ténèbre oza koprovoke kati na nga malili nazala malili nazala motu moko déconcentré oyo epesaka nga mikusa na moment ya prière oyo etindaka nga na bana kobayi nazala ma consacration na moment ya prière oyo eza kopesa nga ba humeur ya mawa ya kobangapanga nazopondela na kombo na Yesu kombo kinguya kombo epese melengai ya kotambola likolo na nkoto na nyoka na kunyata mama bana kunyata nyata nguya nyata forswana ya bolili nyonso oza kolongola ngai na présence ya Nzambe oyo komisaka ngai malili oyo epesaka ngai dégoût ya prière oyo longolaka ngai na présence ya Nzambe oyo esalaka ete na bana kobaye na moma ya losambo nazala concentré te na moma ya losambo nazozwela obokonzi bokozi mama podela papa podela maîtriser ye na nguya liloba maîtriser ye na kombo na Yesu nyata pouvoir nyata force wana welongola kanga na présence ya Nzambe oyo pesa nga mikusa na mama losambo na bayaka na la kapongi na za loué pona bondela malamu te na za déconnecter pona zwa biano te na zo zwela obokozi na midialelo na kombo na Yesu mama nyata papa nyata ozo pesa autorité na ye ozo pesa pouvoir na ye na kati na yo na kombo na Yesu Kristo au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus peut que coordonner la molimo nyonso ya égarement oh mon bon Nzambe lobi na tango ya suka na dernier temps dans les derniers temps esprit également ekopengwisa bato mingi bakopengwa me baeli bakoselumuka bakolanda bilanda bakolongwa na nzela ya Nzambe également bien aimé ntango nango yango eza na kati na séduction nango eza na molimo na également yaka na séduction bien aimé ekopengwisa yo kopengwa okoselumuka okoti bikota omeli bimelamela olandi bilandala na nzoka nde oke na place ya également ozobala kombo na Yesu Kristo na bidialelo nake kosekwe mpe nake koordonne na molimo nyonso ya égarement molimo nyonso ya sédition
oza préparé pour épingler sangai. Je commande la combinaison Christ Messia, relâchez mon limonangai, relâchez la combinaison, relâchez ngai, la combinaison Christ Messia. Vous avez commandé à relâcher ma calisnayo, à relâcher zotonayo, à relâcher mon limonayo, à séduire yote, à pingler sa yote, na maluba sukali, à pingler sa yote, na découragement, à pingler sa yote, na maposa mokile, à pingler sa yote, na bilanda landa, à pingler sa yote, na kata loyenge, me prie avec moi, je me dis à relâcher, relâchez-moi si nangai, relâchez mon bali nangai, relâchez bali nangai, oko pingler sa motute, na kata ndako nangai, oko pingler sa te, makanisi nangai, oko pingler sa te, molimo nangai, nana kokota nao, nali felote, nana kolanda yeso, vinanga mobimba, jusqu'à la mort, chrétien, jusqu'à la mort, combattant, jusqu'à la mort, fidèle à Jésus, jusqu'à la mort, mais aux sakola, aux prophétiser, je serai fidèle à Jésus-Christ, jusqu'à la mort, chrétien, jusqu'à la mort, combattant, jusqu'à la mort, gana kopemwate, gana kolandate, gana kokota li felote, gana koza chrétien, jusqu'à la mort, fidèle à Jésus, jusqu'à la mort, croyant à Dieu, jusqu'à la mort, homme de prière, jusqu'à la mort, oh bébé, on a consacré jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort, chrétien jusqu'à la mort. Et le comment côté kokabolangai, na kopengwate, na kozonga simate, atanga moko, na kolanda yesu, atanga moko, na kokota, atanga moko, chrétien jusqu'à la mort. Je suis déterminé, je suis prêt à tout jusqu'à la mort. Je suis vrai, Jésus. Pour la yesu na ko sacrifier nyonso jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort. Chrétien jusqu'à la mort. Ni la mort, ni les choses présentes, ni les choses à venir ne peuvent me séparer de l'amour de Jésus-Christ. Jusqu'à la mort. Pendant que tu prophétises, et au salama, pendant que tu déclares, et là qu'on merci Seigneur Jésus. Et pendant qu'on subit ça, au lieu qu'on bengana, démon nyonso, ou à qu'on rendre yo agressive, à qu'on rendre yo bongo non motivable, on a motivé, on a motivé, bien aimé les seigneurs. Après, on a trop agressive, on a agressive, sans raison valable. On a bongo mawa, sans raison valable. Après, on banga n'importe qui, sans raison valable, on banga kano kaka. Ils ont tellement bien aimé les seigneurs. On a konzi. Na témoin nyonso oyo ayaka bongo pour rendre agressive akomisa ko kanda méchant sans raison valable pour changer comportement pour changer attitude ya jo va porta ko kota kati na yo pour changer comportement nzambe a dégoûté yo oza ko ko benga na molimo wana lokola maloba na nzambe bi la communiste messia beaucoup benga na milimo mabe okiko telemela pe ko benga na molimo wana nyonso o aza programmé pour komisa nga bongo agressive akomisanga mutu mawa akomisanga mutu kubanga na kombo na Yesu Kristo sans raison valable kubanga ezanga raison kuluba ezanga raison bakanda ezanga motif nazo joie bokonzi likolo na au nom puissant de Jésus de Nazareth je te chasse tu dois me libérer je te chasse osana place te adresse na yo eza kati na ngate domiciliation na yo eza kati na ngate na ndaku na ngate na munoko na ngate na comportement na ngate o bébé bengala ye au nom de Jésus ozo chasser pe ozo lobana ye va et ne revient plus ozo ordonner va et ne revient plus nazo bengala yo molimo ya agressivité molimo ya ko banga molimo ya mawa ozo changer comportement na ngai ozo ko fongola nga ba porte molimo ya mawa sans raison valable ya ko silika pamba sans raison valable je te commande prends tes bagages va et ne reviens plus va et ne reviens plus au nom de Jésus va et ne reviens plus au nom de Jésus va et ne reviens plus va et ne reviens plus au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Et bien, comme ici, parce qu'on a marqué la naissance Christ Messia. Uzakozi pa kono na makila Yesu Mesia banako barikadenda kuno na moto ya nzambe uzakomi pambola maboko na yo uzakomi pambola monoko na yo pambola bana na yo nyonso mwana liboso pambola mwana nsuka pambola bana oba bota mina nte pambola naba oba sana boko bota mina te
pambola bana na monoko na ngai nazo bimisa mapamboli mpona bana na ngai bana kopambola bana na lokola Jacob apambolaki bana na ye pambola na baoyo babotami nano te baza na libumu bana libumu ekobimisa bana bakonzi bakobima awa baprofete bapaster bakobima awa oyo anga bana bakokota na mobulu te baoyo bakotaki na mobulu bakozonga na nzela ya nzambe bana na ngai moto moko ta kodevie bango nazopambola parce que la Bible déclare les enfants sont une bénédiction bana na ngai bakozala bénédiction mpona tina na ngai mpe mpona tina na nzambe nakosepela na bana na ngai nakokunda bana te bana bakolelisa ngai te me bakozala esengo mpona tina na ngai oza kotanga bakombo na bango oza koproclame na baoyo babotami nano te na bokongo na o barecevoir grâce wana ozobanga kozala susa bénédiction baoyo bakobotama bakozala ya nzambe na libumu oyo bakozala ya nzambe na mokongo oyo bakozala ya nzambe nazopambola makila na ngai nazopambola michopo na ngai nazopambola bafruit ya antai na ngai nyonso na kombo na Yesu Kristo Mesia toza komizinga bongo na moto ya nzambe ya bomoi mpe elembo makila likolo na nyonso ya yo lesa na kati ya badossier na yo lesa na kati ya bademarche na yo lesa likolo ya baseve na yo lesa de Jésus eye bakokontourne yo mpe bakozipa mpe kofinika oyo nyonso ya yo na kombo na Yesu Kristo Mesia na Nazarete mpe biso baso lokola bongo mutu moko na kati ya midele lotobi gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth tirete nzamba pambola biso baso plateau kotabaki na kati ya midalelo molongo mobimba en direct ya radio télévision pendi soa na ba obaza na YouTube na ba obaza na Facebook tirete grâce pe monsieur ko ya nzambe ezala na biso susu elongo ya koleka nzambe azala na biso bongo na kati ya weekend o nyonso pe to mona ni bongo na ba komba matinal na biso to na tous les 5h du matin la biso na kati ya radio télévision pendi soa tous les 5h du matin to za kawana na komba matinal to bonde la to boni bo chaque tongo la muka kana biso yo muto linga pongebele na kata tongo wana na 5 du matin dali ngonga ba zabolo ya moto cha bongo air de point wana pona ko sukuma ko bebisa misala nyoso sala makabanda 0h tina 5 du matin oh bébé prière 5 du matin eza prière ba sacrifice prière to bebisa to de programme ka nyoso satana asala kana botu ekota kana mai apata lo sambona pe to tala ka bongo na kati ya moment autobéi ba midi eza ba prière de pointe de sous le roi to bondi le midi ya samedi eza midi ya makambo midi ya samedi ozo mona oyo eza mokolo ya ba weekend ya ba sala na basala ka makambo nyonso ya to bebisa ka nyonso pe to ka pena vendredi butu ya vendredi eza moment moko ko sala na ngote vendredi ya butu ozo kana parce que makambo to ko sala na monde tele ba partir vendredi ya butu parce que déjà to kota ka samedi à partir vendredi na butu ya to sala ka vewana tozo ko bebisa ko nyata ko papa ko bebisa bisala nyonso satana yo to linga ka pongi kota ka ba vela biso mo ngebe na nkolo veya ofele ofuti tikete opesi offrande te opesi dimte ya ofele na ndako na ovani na canapé ozo bondela o mo ngebe na nkolo quelle grâce dans basala yo asalo bola mokota ulungwa na pongi réveille-toi toi qui dors parmi les morts et la bata qui cherche bata kolanda bata ko somba mega po balanda vewa na papa yo na potwa ya ofele wufia ofele. Réveille-toi, toi qui dors parmi les morts. Il soit fongolo miso au côté de la saison. Côté de la veille, tous les vendredis, na butu tuzana. Puis on a émission de Béni Bitumba 4, tous les mercredis, tous les vendredis, tous les lundis à 18h, en direct à Radio Télévision Pays Soir, Landa Kabiso. Vous avez la personne au bon de la biso, vous avez la place, Landa Biso, tout ça. On a Paris, la Vitry. La carte Vitry sur scène, place Lingo Mezali, ta grâce me suffit, tout ça. On a tous les dimanches de 9h à 12h30. À Namboka Paris. Puis tu as la intercession de venir hôpital de Jésus tous les mercredis à partir de 18h à 20h. Hôpital de Jésus-Christ. Vous avez un combo à hôpital de Jésus. Parce que Jésus guérissait toutes sortes de maladies. Nous avons maladie à Mukongo, maladie à Nzoto, maladie à Libala, maladie à Mbongo, maladie au Mukane Kufa, Libale Kufa, Banabandoki, Mongbe Nankolo, Yaka. Na kondimane kubikisa yo, Yesu Zawana. Yaka tombone le longo. Oza musika la biso na Facebook notre coach na programme na YouTube notre programme d'appel de soir te mettre kota avec le temps de viendra to kota en direct ba waza musika baza kolela bo papa to chili na Facebook en attendant to bobisa le temps prochain to taper na YouTube pe na radio na mapambola biso plateau kota biso baso abakisa la biso susu amiki pe pambola papa kespe mama kati jo kebe pe bana bango baso pe biso baso plateau kota make na kati ya bidele lo mulongo bamba tikete kimena kolo e bondo kati na banda kuna biso baso bye bye.